Mais bagola bayeba te, biso toya kosala défense et sécurité. So bafingi Ferre, toya korépondre, toya korecadre. So bafingi te, toye na promotion, totake normal. Mais so moto aatake papa na bino, ozela te o te naza te, oya kokotela papa ya bino. Na minute oyo toloba, Ferre Gola, Jésus de Nuance na Charlie Prince, guerre froide moko ekoti na kati wana. Ferre Gola azoyamba so Charlie Prince na telefone te. Ferre Gola déjà, ndenge eza wana, azo répondre voire même pas bamessage ya WhatsApp ya Charlie Prince. Yango mpe tomonaki. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika kukomini biselo mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Roger mwana mama Bala ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala. Voilà, salut à tous nos fidèles internautes de Metro Makengo, Tapis Rouge. Merci vraiment, na ndenge bozali toujours ko continuer ko renouveler confiance na bino na kati ya chaîne na bino Metro Makengo Tapis Rouge, parce que boyebi ke awa na kati ya Metro Makengo Tapis Rouge, tozalaka toujours à jour mpona koinforme bino. Tozalaka tokotaka partout partout mpona kolukela bino badetail ya bainformation et surtout baactualité nyonso oyo eregnaka bongo na kati ya réseaux sociaux. Metro Makengo Tapis Rouge, tozangaka te mpona kolukela bino badetail, mpona kolukela bino banews, mpona koinforme na baabonné na biso mpe na bachers internaute nyonso oyo bazwaka libaku mpe baza na habitude ya kolandaka biso na kati ya Metro Makengo Tapis Rouge. Alors aujourd'hui, lisolo toye kobeta eza bongo lisolo ya Charlie Prince. Charlie Prince oyo biso toyebi ke non, asalaki video oyo ezalaki publié. Video wana azalaki na voiture na ndeko mwasi oyo bazalaki na ye. Vraiment wande koyoka nzembo ya Fally Ipupa, Mayday. E video wana vraiment, ntango ebimaki, bawario basekaki Charlie Prince par rapport na ndenge apesaka tendance ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, e ndenge ayemba, bandeki koyemba nzembo ya Fally, abandeki koenjoy na nzembo ya Fally Ipupa e akotaki na sentiment na. Alors video wana, ntango ebimaki, ezalaki poste na baréseaux sociaux. Tomonaki yango kaka ndenge ezalaki poste, ndenge bato bandeki kosekaseka, nde bato bakoma bandeki kokomante. E biso bamosusu tozwaki yango kaka nesi kaka video moko kaka mpona sujet moko ya moquerie par rapport ya Charlie Prince apesa tendance ya Ferre Gola. Mais aujourd'hui, soki toye kolobela bino liboso ya batélévision na bino à travers émission na biso oyo, ezali parce que makambo yango ndire ekomi sérieux. Makambo yango vraiment ekomi sérieux, parce que na minute oyo toloba, Ferre Gola, Jésus de Nuance na Charlie Prince, guerre froide moko ekoti na kati wana. Ferre Gola azoyamba so Charlie Prince na telefone te. Ferre Gola déjà, ndenge eza wana, azo répondre voire même pas bamessage ya WhatsApp ya Charlie Prince. Yango mpe tomonaki na mikolo euti koleka, 2 jours passé, Charlie Prince auti kosala video mpona koluka kose justifier na video wana ke soi-disant bato bazo abiki, bato balingaka ye te, babiloko mwa bongo. Mwa mwasi wana alingaki ase faire star, ke non, ye atambolaka na Charlie Prince, makambo ebele ebele. Moi je dirais ceci: Charlie Prince, soki conseil na kopesa oyo eza ke non, tika nano bajustification oyo ozosala wana. Premièrement, oza journaliste, tika bajustification oyo ozo kosala. Même si aujourd'hui Ferre Gola aoso lisusu te, même si aujourd'hui so Ferre Gola akomobeta bamessage na bawhatsapp bavie, Charlie Prince, garde bande na yo. Charlie Prince, oza journaliste. Un journaliste aza mutu oyo soki disque ebimi. Azwaka temps ya koyoka ba disque nyonso, parce que na minute oyo, na fin 2022 ti na 2023 oyo, toyaki na ba disque ya ba Fally ebimaki, ya ba Fabregas ebimaki, ya ba JB Mpiana ebimaki, e ya Ferre Gola mpe na 2022 Dynastie volume 1 ebimaki. Charlie Prince étant journaliste, oza na droit ya koyoka banzembo nyonso ya ba album ya ba artiste nyonso, parce que oza journaliste, mosala na yo fosala yango wana. Tozonga nanu epa ba Gaulois. Aujourd'hui, ntango Formule 7 ebimaki, ba Gaulois bayaki na internet awa, na ba réseaux sociaux, kolobaki soi-disant Formule 7 eza monotonie. Tobandaki komona même mpe bagouve les Gaulois. Aujourd'hui mpe tokota na sujet na ye, bazolobaki Formule 7 ya Fally Ipupa eza monotonie. Alors soki bozwaki ntango ya koyoka Formule 7 te, comment bojizaki so, comment bodéclaraki yango eza monotonie? Pourquoi bino ba Gaulois, nalobela plus na ba Gaulois, pourquoi bino ba Gaulois bozojouer na hypocrisie? Pourquoi ba Gaulois bozolinga, boza comment kolinga koraviver ou soit kopelisa moto na dossier ya Charlie Prince? Ezolakisaka bino ba Gaulois, entre bino boza na, mais comment, bona bolingo te, boza na bomoko te, parce que ntango ba Gaulois bozosala ba émission, tozomona bagouve le Gaulois bozosala ba émission, tomona bato ebele ebele ya Ferre Gola bazosala ba émission koloba ke non, album wana monotonie, voire même mpe Charlie Prince ye moko déjà asalaka émission mpona koloba ke non, comment, Formule 7 eza album eza monotonie. Mais sikoyo, soki yo oyokaka disque ya Fally te, comment okoya kodéclarer yango monotonie na télévision? Alors aujourd'hui, même bato baza na entourage ya Ferre Gola, même bato baza na bureau ya Ferre Gola, kozwa ba CG, kozwa bato tututu, ba DMC, bango nyonso wana, pourquoi kolinga kopelisela Charlie Prince moto, tandis que Charlie Prince aza mutu oyo abandaka kodéfendre Ferre Gola, Jésus de nuance? Aujourd'hui bino bokangisi Charlie Prince ennemi. Aujourd'hui bino bolingi soki Charlie Prince aapproche bino te, kaka mpona video wana oyo efuite na ba réseaux sociaux nde Charlie Prince aza koenjoy na nzembo ya Fally Ipupa. Mais non, vous êtes des hypocrites. Nani oyo azalaka pembeni ya Ferre Gola, même ba CG, même ba DMC, même oyo batracy eleza, même bato nyonso oyo baka pembeni ya Ferre Gola, nani na ndako na ye oyo ayokaka musique ya Fally Ipupa te? Ezala bino, ezala basi na bino, nani na ndako na ye oyo ayokaka musique ya Fally Ipupa te? Parce que il faut qu'on se le dise, la vérité, aujourd'hui l'album Formule 7, c'est l'album oyo eza na succès koleka ba album oyo ezobeta na minute oyo. En attendant volume 2 ya Dynastie ya, toyebi te soki ekoya mpe na moto nango, mais pour l'instant JB mpe nazwi fimbu. Pour l'instant maestro Fabregas wana azoya malemi malemi, mais pour l'instant azwi fimbu. Pour l'instant ba Innocent balu babimisi bon single, babetaki maboko molayi wana, bazwi toujours fimbu. Mais album oyo ezobeta, oyo osala ba succès, bandoke na toujours comme ça, chanson na sl, ba de la renta, bamede mede, eza banzembo oyo ezosala succès partout, ezala na Europe, ezala na awa na kati ya République démocratique du Congo mpe na Afrique précisément. Kaka totia Congo, parce que biso tozovanda na Congo, tozomona na ba bar, tozomona na ba boutique, tozomona na bamoto, tozomona partout partout, banzembo oyo bato bazoyemba eza banzembo ya artiste Fally Ipupa. Bino aujourd'hui bokomi koluka koécarter Charlie Prince. Même non, le gouffre les Gaulois ozolobaki non, soi-disant Charlie Prince nano video emonana te, place azo ayembi, ata asala ata video na bizorbi. Mais ye wana na album éphémère, album Formule, soki vraiment album éphémère to ba chanson ya Formule eza ba chanson éphémère, so bobengi ba chanson Fally ya Formule 7 éphémère, bongo ba chanson ya Dynastie volume 1 ekendapi? Elimwa te, elimwa te. Gouve le Gola, hein? Ba propos vraiment Gouve le Golo asalaki, en tout cas naza mécontent nango vis-à-vis na Charlie Prince. Héritier Jamba na réalisation, s'il te plaît, avant tosala commentaire ya Gouve le Gola oyo, tiela biso nanu audio oyo, bato bayoka ndenge Gouve le Gola alobaki par rapport à Charlie Prince. Bon, nasala continuité na nga, c'est parti. Mais ba Gaulois bayeba te, biso toya kosala défense et sécurité. So bafingi Ferre, toya korépondre, toya korecadrer. So bafingi te, toye na promotion, totake normal. Mais so moto aatake papa na bino, ozela te o te naza te, oya kokotela papa ya bino. Donc toya kosala défense et Voilà, yango wana botoyoka ndenge Gouve le Gaulois azoloba ke non, azonier Charlie Prince. Keno atikala kosala video moko te na Bizorbi, mais ye wana ye wana asali video na ba chanson éphémère. Est-ce que Charlie Prince ndenge asalaki video wana, video wana to ba filmaki ye, est-ce que ayebaki ke ezala publié? Ayebaki te ke ezala publié, hein? Gouve le Gola, ndenge ozala oloba na biso keno yo oyebi banzembo Fally te, oloba biso ke na ndako na oyoka banzembo Fally te. Alors comment bandaki kojuger, obandaki kodéclarer album Fally ke eza monotonie? Même basejo baka na Ferre Gola bayoka bamisika Fally te vraiment, hein? Même kutu mona badavina basala bavideo, bazoyoka banzembo Fally te. Boke elongola bango comment makila ya Ferre Gola na mazoto na bango. Un journaliste aza censé ya koyoka banzembo ya ba musicien nyonso. Bino bokona nde Charlie Prince. Charlie Prince kose justifie lisusu te, kosala video moko lisusu te. Même Ferre Gola, Jésus Zenia, étant que artiste, ayokaka musique ya Fally Ipupa. Pourquoi pas le contraire? Même Fally Ipupa mpe aire moko mpe ayokaka mpe musique ya Ferre Gola, parce que baza baartiste. Baartiste bayokanaka banzembo mpo babakisa un plus, mpo ayoka ndenge nini moninga abetaki. Baartiste bazalaka bongo, voire même biso na baplateau na biso toyambaka bamusicien ya Ferre Gola. Soki otuni musicien Ferre Gola question oyo kino na orchestre ya Fally, chanteur nini oyo aconvaincaka bino oyo bosantaka na travail, bamusicien Ferre Gola barépondaka biso na baplateau na biso. Balobaka nini? Kuna bafaux chanteur bazali. Le seul chanteur oyo abanda koepate biso me alongwa mpe ezalaki Zlatan Ibrahimovic, oyo akomani frère, oyo asala vocal na suka na Katalfag, bolingo ezalaka nzoka. Sikoyo ntongo bango bareconnaîtraka ke Zlatan Ibrahimovic nde azalaki le seul, selon bango, grand chanteur oyo azalaka na F Victime ya Fally Ipupa, alors comment bango baréussiraka kointerpréter vocal wana ya Zlatan Ibrahimovic na baémission tosalaka na bango na bamission Ferre Gola? Botika hypocrisie, bagaulois. Yango bozobomisa leader ya mboka na biso, misi ya mboka na biso Ferre Gola, par rapport ya hypocrisie na bino. Bamisi ya Ferre Gola, bango bareconnaîtraka ke non, Zlatan Ibrahimovic mpe bayembaka vocal wana, c'est que bayokaka musique ya Fally Ipupa. Alors soki Charlie Prince, tant que journaliste, ayoki musique wana, où est le mal? Mpe en plus, nakosengana mpe na bajournaliste nyonso, na bachroniqueur nyonso, botika makambo oyo ya kopesaka batendance na bamusicien. Makambo opesaka batendance na bamusicien, nayebi biso oyo aportela bino mpe nini mpona koluka nzela. Poto tozalaka na bajoka kabengele, banokangama na JB. JB, JB bapanza ye bandako mpona JB Mpiana. Mais aujourd'hui, joka kabengele na JB Mpiana basuka wapi? Aujourd'hui, joka kabengele na JB Mpiana basuka wapi? Botika Charlie Prince calme. Aza na droit ya koenjoy na musique ya Fally, parce que musique ya Fally abeti la bonne musique. Pour l'instant, na musique nyonso ebimi na mboka na biso, musique oyo eleki ya Fally eza te pour l'instant. Moi, je suis un chroniqueur, tolobaka vérité, parce que tozotambola na baboîte de nuit, tozotambola na bavéhicule ya bato, tozotambola partout, tozosentir bien ke musique ya Fally, bato baza na baposa ya koyekola banzembo ya Fally. Banzembo ya Fally eza banzembo oyo ezobinisa bato, eza banzembo oyo baamoureux na baamoureuse nyonso bazose retrouve na yango. Dynastie volume ebimaki ya nzembo moko te tokomona baamoureux, baamoureuse bazose retrouve nango, eza nango te. Ferre Gola abetaka barumba na ye kitoko. Ferre Gola akangaka mboka oyo, akompeka bato mpona barumba. Soki banani yango bayelaki ye kino akende kobeta bamiziki oyo abeti wana, lokola banini, banzembo est-ce lemo botikaka naseka nanu. Miziki nini bino omemi Ferre abeta? Ferre Gola, banda azala Ferre Gola, album na ye, eh? Bameilleur album ya carrière ya Ferre Gola, selon nga, ezalaka Qui est derrière toi. Album ya Qui est derrière toi ezalaki album oyo ebetaka Fally fimbu. À l'époque, Fally kuta misi Arsenal de belles mélodies, mais osasi twana ba Troisième doigt, badikidiki oyo badédier pas zinda. Osasi twana banzembo lokola ba Qui est derrière toi, Bakamasutra, tona banzembo lokola bazazu, tona banzembo lokola babeki. Ezalaki, nga mpona nga na ezalaka meilleur album ya Ferre Gola de tout le temps. Mais banda wana, aujourd'hui, Ferre Gola toretrouva so baqualité ya bamusique wana te. Sans interdit mpe ezalaka, c'est bon. Oyo na Boîte noire ayaki banzembo ya kocompter, yaki banzembo ya kocompter. Banda wana toretrouva so Ferre Gola te. Siko faut boluka, boluka nanu bo faire propulser artiste Jésus de Nies, parce que bino boa pembeni na ye, mais bino boza kaka mpona bafutilité pampam. Bino basege bozalaka pembeni na Ferre Gola wana, bino boyebisa biso ke na bandako na bino, bino boyokaka musique ya Fally te. Bino mpena boa sire na musique ya Fally eza na ba succès. Eh, bando okenda moi toujours comme ça eh, banzembo wana mpena bino boyokaka yango te. Banzembo oyo mobali mpena avandi akokanisa mwasi na ye, mwasi avandi akokanisa mobali, bino boyokaka yango te. Nde yango mpena dynastie volume nde ezobima, ekobima bientôt la, eza mpe bombe ekoya, bato ya Fally mpe banda kaka koyoka yango te. Hein? Pourquoi koluka kokotisa ba désordre mpona Charlie Prince? Charlie Prince a défendre Ferre Gola na ba façon ebele. Na bato nyonso bana entourage ya Ferre Gola na ndenge ya média. Charlie Prince aza tête, Charlie Prince aza intello. Aujourd'hui soki bo perdre Charlie Prince bokosala erreur, erreur, erreur grave. Parce que Charlie Prince aza guerrier koleka même ba Virginie Manganga. Charlie Prince aza guerrier koleka même ba Laura Tendance parce que ba Laura Tendance bazalaka trop poto. Ba Laura Tendance mpe na ndenge pena ya aura ya média aujourd'hui bazalaka susu te. Ba Laura Tendance baloka babemba nyoka, baa na kombo me baa na makambo susu te, baa na succès susu te. Mais na média bato baza na pembeni na Ferre Gola, Charlie Prince aza na makambo ti lelo. Donc bosala no erreur te ke no ya kozwa ke no bode botya Charlie Prince mopanzi, bokoregrete na média, bokoperdre nzoko monene. Alors Charlie Prince, biso toyebi valeur na yo, tika na yo ba justification. Soki Ferre Gola oyamba su na telefone te, soki Ferre Gola azwa déjà, soki abloke ou soki akorépondre oso na bamessage ya WhatsApp te, Charlie Prince zala calme, eza makambo elekaka nango. Video wana mpe bapubliaki yango, eyaki comment bapubliaki yango, yo mpo osalaki yango mpo bapublie yo te. Ebele nde baza wana oyo baza bazaza pembeni na Jésus de Nuance wana, ebele batongaka mpe Jésus de Nuance, batonga même mpo bamisia Ferre, bango batongaka Ferre, même mpe bamisia Fally batongaka mpe Fally, mpo kaka totiaka bavideo te. Soki tobai tobanda kofilme yango to tosololaka na bango, banto tolakisaka bavideo tout to enregistre bango, me babombe kobetama awa. Hein? Koffi Olomide aloba yango ti. Savez-vous que si tout le monde savait ce que tout le monde disait sur tout le monde, personne ne parlerait à personne. Boluka nanu boarranger mouvement Ferre Gola, bamisia ya Ferre Gola. Ferre Gola ye moko c'est bon. Aujourd'hui bamisia ya Ferre Gola bazosouffrir professionnellement, bazokemba parce que babetaka concert nulle part, bavoyageaka te. Musique ya Congo, orchestre ya Congo, basalaire ezalaka te, bafutamaka te. Biso baoyo bato mosusu bakolanda émission oyo, bakosala na bacommentaire ke o kuna moto afali o bakofinga o bakosala. Non, biso tofandaka na bamission wana, tosololaka na bango. Aujourd'hui bazo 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 comment bazo telemela na mission, balekaka na télévision te, mais nga toza na bamission, balobaka yango très bien. Ferre Gola umeli na poto, Ferre Gola azongi Kinshasa, bafuti bango te parce que la musique ya Congo bafutamaka te. Musique ya Congo ezalaka soki disque ebimi nde base retrouvaka. Musique ya Congo yaka so babeti concert nde bazwaka quelque chose, mais aujourd'hui production ezalaka te, babetaka concert te. Bobisanga sikoyo bakosuka wapi? Mais baolenda kaka parce que eza métier bapona, eza boulot bapona. Mais la vraie, à vrai dire, bao se retrouve te parce que bana bandule te. Ole bolandela no makambo wana nanu, bino bolandela bafacilité ya pamba pamba, kokende kolobaka non Charlie Prince, Charlie Prince, Charlie Prince, Charlie Prince oyemba nzembo ya moto wana te. Charlie Prince oza traître, oza so traître, so nani, Charlie Prince boyeboye. Mes chers amis, soki bozokontinue na bacomportement boye, bozokunda Ferre Gola ya kotelema, bozokunda Ferre Gola Jésus de Nuance mobimba. Ferre Gola c'est un bon chanteur. Ferre Gola aza artiste oyo aza na voix bien, aza artiste oyo ayebi musique, mais bino bato bapembeni nde boza kooriente bien te, botimbola ye libulu, bozokunda ye, bomemela ye ka barancune, barancune, barancune. Dynastie yango wana de dynastie volume de kutu te, mais dynastie ntango ebandaki, biso toyebaki dynastie ezalaki na esprit ya comment, ezalaki na esprit ya tolobi yango nini, unité moko boye entre Ferre Gola Jésus de Nuance na ba ex collègue na ye oyo bazalaka na bango ensemble na Wenge Musica Maison Mère. Mais tala ndenge projet ya dynastie ntongo ebandaka ezalaka na ampleur. Projet ya dynastie ntongo ebandaka ezalaki na ampleur, ezalaki na actualité koleka baactualité nyonso, même na internet, même na média, partout na télévision. Projet ya dynastie ezalaki projet oyo ezalaki na actualité, bato nyonso bandaki kolobela depuis 2020. Kuta à l'époque naosala na télévision MTV, depuis 2020, 2020, 2021 tolobelaka dynastie. 2020, non, 2021, 2021, oui, depuis 2021 tolobelaka dynastie. Depuis 2021 tozoyoka ba Tota ba image ya ba Ferre Gola, ba Serge Mabiala, ba JDT na kati ya studio ba Bindombe. Mais aujourd'hui, ça fait 2 ans après, projet wana ebima kaka te. 2 ans après, projet ebima kaka te. 2 ans après, projet ebima te. Mpe bato bakomi kobendana. Bill Clinton wana akende, abendanaki. Lelo Adjani auti obendana na projet ya Dynastie, akei. Est ce que bozoyeba te ke bozoperdre ampleur? Ampleur oyo baformule sete nango lelo eyaki baampleur oyo faut Dynastie fallait ezala nango, mpo Dynastie so ebimekaki kaka kobima na 2021 ba. Mais aujourd'hui, Ferre Gola likolo na musique ya Congo, parce que ezalaki projet oyo tout le monde bakomaki na nzala nango, bomona soki no Maison Mère, parce que à l'époque Maison Mère ezalaki meilleur mouvement ya décennie de l'an 2000 ti na 2010, non, de 98, ntango ebandi wana 98 ti na 2006 na départ baFerre, et puis topusani ntina basous-sol. Maison Mère ezalaki orchestre moko bosali mpena keno Maison Mère yango nde makambo na musique ya Congo. Siko bato bandaki korêver, bamona so baFerre, bamona so baBill to basala so le marquis nde epesaki makambo. Ale bino bato boa pembe na Ferre, so bozala bankusu na mutu, bopermettre nga, boexcuser nga boye. Soki nini yango esalaki bino, ale bobandi kosala soki makambo oyo ezanga nango ntina, bokota na bapolémique ezanga ntina. Tozeli, tozela Dynastie yango ebima na moto nango boye. Bokipesa biso Dynastie moko boye ya bafrançais, loba nango ata Bill Clinton. Bokopesa biso me bakopaka ta, bokopesa biso banzembo lokola mo banzembo oyo basatane nango te. Bato na motu toyebaki tozela baBill, tozela baSeleo, tozela générique bango mibale wana. Bato bayebaki no tozela JDT, bato babeki tozela bajani, tozela bababi ndombe. Bino okebimisa biso Dynastie mosusu, epi bozwi ya bango, bobombi yango. Faux calcul. Bato boa pembe na Ferre Gola, bobomi Ferre Gola. Dynastie aujourd'hui perd Bill Clinton générique wana eza su na valeur oyo ezala nango te, parce que dio tozelaka na o Congo, bazela o Congolais nyonso bazelaka, ezalaka dio ya Ferre, Bill Clinton. Bobomi yango likolo oyo ya bafutilité na bino. Bokangami clique, bolukaka so mpe so moto ala na Ferre Gola asolaka Fally te. Pourquoi bokalkulaka Fally? Pourquoi bokalkulaka Fally? Ferre Gola, c'est un artiste complet. Akuna ntango kalkulaka Fally te. Na bino bato boa pembeni pembeni na ye wana, pression danger nde boye bozobunda, bozokunda Ferre Gola. Dynastie volume 2, Adjan abendani. Dynastie volume 2, JDT, il paraît ke ye wana mpe abendani. Boyebisanga soki JDT te, boyebisanga soki oke non, Adjan aza te, boyebisanga soki Bill Clinton aza te. Bokoti finite na Dynastie. Dynastie eyaki na esprit ya kosangisa bana Wenge Musique ya Maison, mais bokoti finite na Dynastie. Bino bato bapembe na Ferre Gola, bosolaka na Ferre Gola te. Pourquoi bosolaka na Ferre Gola te? Pourquoi finite no na musique ya Congo no bato bayebi ye te? Ayaki neti kaka remplace, neti kaka Lacoste, mais finite na musique ya Congo aa na vocal moko to bato bayebi. Finite ayaki kaka kende kosala bakointerpréter Lacoste to Lacoste yango tunatuna na histoire ya musique ya Congo. Finite toyebi na biso ye te, toyebi ye te. Sikoyo Dynastie, finite akobakisa neti nini oyo JDT alingo obakisa, to Bill alingo obakisa, oyo Adjan alingo obakisa? Finite akobakisa neti nini? Finite akobakisa nini? Basoleil wanga boye na bango, bato ya baQuartier Latin, bokotisa wana Dynastie. Dynastie, idéologie wana Félix kaka 100 Wenge Musique Maison Mère. Boye kotisa basoleil wanga, pourquoi? Po bolakisa Fally ke so ye mpo alinga asala yango plus tard, ezalaka na ndi Ferre Gola. Distraction na distraction, entourage ya Ferre Gola, Jésus de nuance. Soleil wana na Dynastie asala nini mpo obakisa nini? Ye moko mpe kuna Quartier Latin abimisa banzembo lokola ba alo alo, oui, fufu 100 fouter na Quartier Latin. Dynastie obakisa nini? Manque ya sagesse, manque ya idéologie. Yango oyo Ferre Gola, il faut otala mpena donc entourage yango opapapapapapapa bango, parce que towana besoin na musique ya Congo nde Fally aza likolo, Ferre mpe faut azala likolo. Si si, faut Ferre mpe azala likolo, parce que aza na bato nyonso oyo kosalaki azala likolo. Mais entourage bozomrie Ferre Gola, Jésus de nuance, bokotisa na bafutilité ezangazanga ntina. Tokosala émission mobimba mpena, tosanti mpena tokosala mpena émission mobimba bien. Réalisateur na biso Héritier Jamba, tolobela dossier oyo, tofongola mpena émission na mpena, ezala direct na YouTube. Tofungoli mpe telefone, bato bakobenga, tolukaka badisposition nini, tosala eloko moko bongo. Fara fara na bagaulois, tokosola mpena Gaulois, opération Gaulois kata na motu nyonso aza na entourage ya Ferre Gola. Charlie Prince aza tête. Charlie Prince aujourd'hui okoki konier mosala nyonso asali pembeni na Ferre Gola te. Charlie Prince aujourd'hui bokoki koloba te ke non, aza traître. Charlie Prince abungi mingi mpona Ferre Gola. Mpe en plus Charlie Prince aza tête bien faite pembeni na Ferre Gola. Jésus de nuance. En tout cas, merci beaucoup na bandeko nyonso balandi biso partout na monde entier. Ezalaki ya bino oyo bolingaka mingi. Tozalaka toujours wana mpona kopesa bino bankunga, mpona so Zaire eyindi, soki dossier ebouge, toyaka toujours wana mpona kofungola nzela, mpona kopesa baéclairage, parce que mwa makambo so ya mike mike eyaki wana, esalaki mwa kanda, epesaki mwa kanda vraiment. En tout yango toyaki na to redresser. Bos'abonner massivement, massivement na Métro Makengo, tapis rouge. Bos'abonner, bolike, bocommenter émission mpena so esepelisi biso. Boza mpena vrai moto nyonso amoni kaka vrai Gaulois asepela na émission, aofinga te, asanti mpena ke toye na pembe mpona koluka kobooster artiste ya mboka na biso. Biso koliaka na biso mbongo bato te, ni ya Fally, ni ya Ferre, ni ya Koffi Olomide, ni ya Werrason, ni ya JB Mpiana, mais toyaka toujours Métro Makengo au service du peuple. Totiaka toujours pembe. Donc oyo a vrai warrior, a vrai Gaulois, a vrai fan ya musique, akocommenter, akolike mpe akopartager émission oyo mpona ekomela na matoi ya bato nyonso na monde entier. Et merci à mon vieux Scotine Detani, papa héros. Et merci à Anderson Baza na Saint-Louis, il a du gaz et du pétrole, hein, merci vraiment aussi à mon frère ami Scotty Pama, Pama Koti Congo. Et merci à Abigail Mokamba, petite fille. Moi, moi, soit Samana hydroquinone, azwa hydroquinone, aporté yango plainte, amema yango na parquet ya Matete, basamba mpe alonga procès parce que aboya na ye hydroquinone, quoi. Ye mpe na hydroquinone na esimbaka te, quoi, eloko ya mpuku na nyau. Et merci vraiment à mon frère ami Joël Lobanji Sarwal, et pourquoi pas à Johnny Kwasa Allemand Noir, et sans oublier Platini Maloma la Platini. Et merci na réalisation mtasunga biso na ba image oyo, héritier Jamba Jambale. Et des gros bisous, ma fille chérie Liams Chris. Et quant à moi je... Amfumu lengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala.